Nakanisi yo, mobali na ngai, na ntongo ya lelo. Namona na ngai mibali, mais mobali lokola yo azali te, Jésus. Fidèle Jésus, fidèle, bolingo na yo na motema ekoti nzoto, makila mpe mikuwa. Nalingi kozala pembeni na yo, po mosika na yo ezali nde kufa. Nalukaki bolingo na mokili, mibali basusu bakosikosinga, bamemaki nga mosika na yo. Nasengi pardon, mokanda yokomelanga ekomelinga, ekitisi motema na ngai. Mokanda elobi boye: nyonso ekoki, yozozonga. Jésus fidèle, bolingo ya motema nanga, papa uta yokende. Yesu, mibali bakanyotelanga mitambo, olobaki okozonga Shilo. Nasalisa kozela maloba na yo, motema nanga ezoki ye. Jésus fidèle. Solo nayebi olingaka. Papa, natikanga na vanda nga mona. Uzoba na ndako na yo awa te. Yo, ntango tata na yo na Robert bazalaki kolobaka na yo awa, olobaka nini? Yo oyokaka bato. So omoni mobali akomi kopesa ya mwasi baka posa mais tension mosusu. Nalati nini? Mpo bilamba nalati, bilamba eyaka. Na babengani yo mpe ojolo tobe mabe, oza mosi mabe. Mabe nalati, nalati kaka mabe mabe. Mama, pardon. Uko ozongi awa, motu olata kaka mabe. Tina mosi amipesaka valeur ye moko ta basi lokwa bamama Chantal Ikwa, aza mokolo mpe te, aza mpe mama koko te, kasi aza obe elenge mosi. Kasi soki aloti moto aza na mpoto, kasi alobi: ngai nayotaka obe desat. Mpo na nini azobombaka nzoto na ye? Mobali apesa yo valeur, baloba na yo, baloba te, obe ndenge moko, oza mwana mbwa to mwana bato. Telema, tokende na nsamba. Wela ye, wana ke Londres, wela ke Londres na bamusicien nyonso na badanseuse. Yo otikali, otikali, otikaka bien. Mama, tokepene mobali na yo. Mama, motikaka na vanda. Ngai mpe naboyi na ndako. Naboyi nanga kasi. Tema nano, tema nano, twa nano valise yango. Telema, tokende. Twa nano, tema nano, tozakende. Nabota papa, naboyi nanga kasi te. Mwana mabe, kasi eboyoka. Elateli mabe, ata baninga mibali mosusu baza, moninga alati boye mpena o mama te, abie bien, ye kaka mabe, bazalaka mabe, naata bien mokoni. Soki yo obongonaki, ye alingaka abenga na yo. Mobali ntango ajo otemela yo: naboyi, naboyi, naboyi. Yoka, soki oyoki te, bokoyokana te, bokokabwana. Mpo bato mibale soki bayokani te, moye batambo nzela moko ezali te. Mobali alobi: tika ta sika oyo tata na ye ajo amona ti nzoto nyonso polele, otisu te ya bure awa nyonso polele. Polele, yo mona na biso bapara. Eloko oyo etikali, obe obombi, obe abe pasi moko obombi. Donc otikali bolumbu na biso, respect eza te vraiment. Yo ozangi botosi, yo oza moto moko hypocrite nde yo sambra ozwa na mibali mosusu apisa yo makolo. Telema, telema, tokende. Oyoka moto na mokili oyo. Onoka babetaka makofi mpona ngambo nalati lamba na lingi, babetaka makofi mpo ngambo nalati lamba. Yango ndoki to nini? Olingaka nde mobali yango te, yo olingaka loso te. Mobali alonga lokola loso, akoma ndenge nini? Basi bato obengaka tontolos, tontolos. Mobali wana atelemi liboso ya basi bakoboya. Eza pasi. Ah, Nzambe na ngai. Eza pasi mpenza. Soki bakomaka elenge moke. Ye loso ngo akozali mwasi mosusu te. Akozwa na basi yango te, aza na basi te, ana basi na libanda, basi ebele ebele. Yango alingi nga nalata lokola mamelo mpo akende na libanda etalaka ya. Lokola yo olingi ye te. Lekela losi mwasi na famille topesa ye. Tokoluka ye mwasi te mpo ye mpe aza mobali akotula te. Losi wana atelemi mobali, atelemi mobali barbe brosse. Alataka kitoko. Azolata kitoko, mobekele partout ya Italia na makolo. Ata dimanche amonika ata veste alata nini kitoko nini alata. Nde mibali balata bayali mwa dimanche mwa kilote mwa fashion ye alata yango. Kondela. Nasamba play. Afi ye wana avandi na mobali na ye tata Rafael da Silva bongo yo. Yo mwasi, mobali asali yo reproche, ocomprendre yango autrement, ozo comprendre yango différemment, ake kopesa rapport epa na bino, donc yango moto ezo, donc jour wana ti amisiliki, alobi lobi lobi loba loba kuna ba nini, voilà, akangi ba biloko na nyonso, azongi. Eza pasi, eza vraiment pasi. Mais c'est pas normal. Ndoyi nabengi ye nasololi na ye biso mo tokenda mais nayebi te. Mwana mwasi wana azo faire souffrir Los grave. Et puis ntango azongi epa ba parents na ye bongo kuna, bango ba recevoir ye bongo pourquoi? Eza kutu eloko moko. Parce que rapport wana akenda kosala yango epa na bango. Fallait kutu Los nde abimise na ndako mais ye lokola basala ye reproche. Na nde bapeseli ye rapport epa ba parents na ye, ali asiliki. Asiliki aye kozwa biloko non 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 non. Ça c'est pour ozwa ascendance likolo ya mobali non. Non, la femme, la femme doit rester soumise. Aleki ba limites. Oh, non, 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 non. Tina wana. Eh. Nayebi te. Eh. Mais. Baloba ba Tina bazali mais nayebi te. Tina yo mwasi babala yo. Ah, ah, ah. Ondimi okanga biloko na yo, ozonga epa na bino. Or tu as chez toi. Wana oza epa na yo, donc tu as un chez toi ya yo. Otiki yango olobi donc alingi nde batikele liberté, liberté ya kolataka ndenge alingi wana, donc aza na besoin ya libertinage wana. Wana jour nabenga ye na ndako, chérie, ayebisanga nini? Alobi nzoto na ye, poitrine na ye eza mpona mobali na ye. Nga bibi yebi oui eza mpona mobali na yo mais amona yango na ndako, na mbetu, na chambre. Alobi yo moni ba robe na yo wana kala mingi te, abi amonoka mingi toke olinga bakoja na libanda. Nayebisa nga abi te moi mibali na nga naza na confiance ne makasi. Elle me prend pour un con hein. Eh. A plaquer na nga te. Ya moni nga mais c'est-à-dire que yo mwasi ya libala ntango ozwi nzoto na wana oexpose yango otya yango à la portée de tout le monde, ça n'a plus de l'importance, Donc na bato baotema ya libanda na ye boza différence eza te. Te monde ake na boye akende na ye. Quel comportement? Non, akende nano mpe bongo epemisa comme ça losa azwa temps ya ko réfléchir. Non non non. Ya na tika losa mpe mobali no alingi azo formule ba remarque moko boye oyo eza mpona avantage na yo, eza mpona bien na yo. Allez, toi tu ne veux pas d'ici là, allez osala. Et puis azoloba na ye azobanga ata biso te. Donc aza na ye azo répondre. Ye mo déjà obanga mobali na ye te, bongo biso obanga biso nde. Te basala ata so okosala ata semblant. Eh, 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 non, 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 non. Pas l'os à pema, non, pardon. Ah, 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 ça c'est chaud, hein. C'est chaud. Ah, Tina, Tina, Tina. Tina oyo ngai tala comportement. Nayebi te. Hmm? Eza kaka Tina na ye, boza na nka ndenge na ye. Ouais, c'est ça aussi. Eza comportement na ye, ndenge na ye donc. Los azo meka changer mais ça ne marche pas. En église. Ah, yasa. Ba yebna ke na kimbangista ya kir, ake na tongo, ake na midi, ake na pokwa. Eh, ya pokwa nde bakoti boye ti 22h. Onyokama naleki ba joko mosusu na komama misuna awa emata awa nake toilette na matin nakita na matin nake nake toza na choix te tosala nini na minti oyo osala nini osipo otika oyo ozokutana nango awa mpe bandoto nango bandoto nanga kinaki mingi plat banda na ye nkamba bandoto nanga ezaka ya bakiribiti nalali no bulelo kana obaluka nzoto na kati ya panda tel tobongi na paipai yo paipai yo obuka te toboma na paipai yo obuka te oyo okoya mokoni loka paipai ekoya mokoni ti mikolo yango moyo aza Telema, telema. Drapeau, drapeau. C'est bon. Eza mobeko ya mbanza na Yelusalemi, soki onera mokonzi mpo kotelema. Awa eza mabele papa, toza ko ata oza ko nini oyo, soki omoni honneur batelema. Koko na biso na yo alamusanga ntina mbeto honneur natelema nga na kimbangiste te eh, mobotalaka mpe. Tani kasi toye mpo na problème. Soki oza na problème eh, ndeti soki oza na nini, mobeko ya mboka oyo, honneur ya chef, ntango ezobeta bongo, place nyonso oza, eza ozalaki komina, e ozalaki kosokola, fo tika otelema. Na drapeau bino awa papa. Bo awa yo mona drapeau papa te, ndenge babisa papa. Po 7h30 honneur. Olongola eloko wana, ata osala nyonso, ata kuna na nsima mpe na telema ndenge papa. Mboka oyo eza mabe te, soki oyoki mibeko, otosi mibeko ya mboka oyo. Kasi esili, tosali journée, esili, olingi osala suni. Boni boyeko. Awa te, boye te. Boye nini? Bakanga mambo. Eza yo. Boye mpe te, biso awa. Okomi na mutu nanga. Mabe te mbuta, omoni mboka oyo. Nana nzala fali. Eza nzala fali. Nana nzala fali. Likambo te, tosolola na bino moke, bokopesa biso ta moke tosolola. Eza te, bazwa. Baye nini? Ntango honneur totelema lisusu, bakesala yango kuna. Honneur eza esili, ezalaka deux fois na mokolo. Awa eza mboka likamwisi, okomi ba ange. Ndeni izodisa, ndeni baoza mpe basauve le Congo, oyebi te izodisa eza nini? Bama masolo tosolola. Bateyaka bino te ava koya? Bateyaki biso na kokota na biso, bateyaki biso, me nalobaki na kokata na nga suki na nga na kini, me komona bino mpe boye, me izodisa. Je te dis, Tina, moni kaka ndenge ndoi na ayaki, agangeli nga, afingi nga na miso na bino. Au moment où nous parlons, aza susu ata. Ouais, elle a fait ses bagages et akei na ye. Donc, ndenge akei bongo, moi je lui ai pas chassé de chez moi. Asimbi eloko na ye moko te, mais ye moko arassemble baefe na ye nyonso, atomboli, akei. Et puis omoni kaka ndenge akei wana, moi j'ai pas touché à ses effets. Ye moko asimbi, akangi, abimisi, akei. C'est un bon débarras pour moi. Motu na ngai échauffé mpe trop na mwasi ya modèle wana, qui ne comprend absolument rien, qui ne s'habille pas comme il se doit. Donc akende kaka, ngai napemisa no mpe mémoire na ngai. Papa Los, s'il vous plaît, papa, kitisa na motema. Non. Non, kitisa motema. Otanga okanda liboso te. Mponga na okamwa nde olobi ke ye moko akangisi biloko na ye, akei. Nalasi kutu peut-être yo moto ozwaki biloko no obimisi yango libanda. Ntango afingi nga wana, omoni abimaki après départ na bino, azongi. Donc sûrement azalaki ne kaka nzinganzinga. Ntango bobimi kaka kokota na ye na kokota, atoise nga no molai nde boye bosalaka na mpena tsu, aleki na chambre, nga mpe naokipe te, navandi. Or ake asali bavalise, asali bavalise. Tu vas où? Komeka kutu koloba na nga te, trop c'est trop. Loko okenda kopesa rapport na qui? Est-ce que epa bato oyo okenda kopesa rapport? Et elle est sortie d'ici, azwi bavalise na ye, akei. Et moi, tout ce que j'avais fait, nazwi kaka téléphone, nabengi baparent na ye pour leur dire: mwana na bino azoya, botuna ye mpo na nini. Mais baparent ne mpe baza mabe, fallait pas balalisa ye kuna parce que aza femme mariée. Mais ti lelo aza kuna. Aza femme mariée, bakogarde ye kuna te. Fe kutaki te mpe baparent ye ake mpe baparent na ye. Ou soit ata pa na famille na famille na yo mpe baparent. Mais Mais ekufeli te, papa Los, na continue toujours kobenga ye. Soko osola na ye, bon, là c'est entre vous, hein, mais pour moi en tout cas nabosani. Non, papa Los, na osola ye tanke mwasi na ye, papa. Non, esi boyebanaki. Kanda eza na kanda, ezala mopaya, nayebi te akoma ntina niveau ya kokende. Et puis asali bajour. Non. Non, mais ça va continuer comme ça. Pour moi, donc, moi, je ne vais pas chercher de chez moi. Donc, yo okoluka ye te mais tikela biso charge tikela biso yango. Nga c'est vraiment un bon débarras comme ça badopema mpe bien motu eswa susu te naza mpenza na kimia bongo te nalobi teke nazwa mwasi mosusu me nalobi na vade na motu na yo fanda na yo nga nazwa temps ya osolola nakeswa mpe na chéri toyeba soit tokobenga ye soit tokoluka ye mais ngai fo nabenga na nde naolongwa kaka nabenga na telefone nasola na ye nayeba nano parce que eza vraiment yeba na yo mais rentre ici nde oyo eza ndako na ye wana mwasi na obala ye quand Kana betu kuma na nani na bebi kisasa mbala mosi zandu betu kota na zandu aponapona atrie anyata roquette ah. Betu katuka zandu limete betu kota kota ballon aponapona mpe bilamba ya kolata su mibele te akosomba ata mwa de semisi de pandro ah, de sous nano sous lieutenant ata bapando mibale mwa baboli mibale mwa lipapa esili propre eh, asumba mpena baballon baballon ata 5 ata 4 eh, baballon ya jini mpena bavrai bajini mpena kangi ekangula obuna nge mona mpena ke te bajini ke basika mm. eh, comme mumu abikana na mona kisasa mpo nga fo naluka kaka vi kuna. Mbongo ke nango eza ebele mm. Lelo oyo 5000 na mbuka soki olingaki okosa mpe bafere ebele lokolo olingi okende kisasa bebe akoteka tombra eko eloko omoni ke ekoki kobuta lisusu mbongo mosusu osali. Oui, kaka mbongo bavantele basolinga be osolinga be otia basardini otia mingusu banini ba biloko bateka wana bamadesu babiloko. Vraiment mwasala pena bacommerce mosi pena ya soin fo mokoma d'abord dans le terrain mosala bachecking mocomprendre bato mwa bachecking après nde na oyeba nkikima mwasala bonso commerce sa yo kwenda ntwala eza mbongo mosi teke yo mbongo bavantile bisalasala non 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 bayibisa yango ekoma na 20 000 dollars nayuka moko mosusu ke mata kuna mabili akoma na jeep. Kasi bona bato bato ke katuka na bwala wa so tokeki sasa ezala kusosa sa nge monake nge mebika famille boketala bana kisasa nde trop de miliki, trop de mayonnaise moi qui peut famille qui avec un pongi kutambula pongi kutambula mafuta elekebele atela na ye choko aesili. Surtout nga azomona mpe na kofingama ya Kinshasa na mwindo nazokende nango. Eza bien, eza bien bien bien. Kopakola te soki oketika no kaka oyebisa bo moko balobaka ya ndika ezalaka na fulufulu. Ça va na fulufulu ya ndika yeke tula tio. Te ezalaka bien. Ah, ya mwa ndika. Te eyindisaka motu te ozala no garde kaka poste. Oui. Omoni mboka oyo bino bouti na bino masasa boye. Ngatala kobatela bino masolo mboko de A ti na W. Ata Z, ata W. Nga nayebi makambo ya basi na mboka oyo. Scotty, Limbondo. Na mboka oyo basi ya kitoko bazali. Basi ya kitoko bayeka mibale. Lieutenant Putu ye kuta kende ja akoma na États-Unis. Lieutenant Putu ake États-Unis. Eh, ye nda ye mwasi ya kitoko. Na baby nde mwasi ya kitoko. Baby oyo ateya ateyaka wana. Ye nde oyo ateya ateyaka. Ye nde mpenza mwasi ya kitoko. Oyo nyonso batikali oyo. Ah! Bona mbongo oyo basango na ngai te. Ah, tika. Na mboka oyo ezala mwana moke ezala mokolo so otuni kaka ambulance asalaka nini motu nyonso alobino ambulance akengelaka bato ngakipaka te ngakipaka te ngakengela te banyama. Yo mpenza kutu okonjiki yango mpenza po nayebi bango nyonso kobandela suki ntina linzaka bebi nde namona ye te epi nalukaka te mpona bebi bebi eza bebi me bango nyonso ozodimama ye yo moto elinga. Non, non, oyo ayebi mboka bien, ayebi mboka bien. Ayebi nde manzoto ya basi bien to ayebi mboka bien. Zala kuna. Zala kuna. À part baby na mboka oyo nde tozali awa, mwasi ya malonga aza te. Ngai nayebisa te, aza te. Nayebisi bino kaka baby, baby nde motu nyonso sotuni esango baby okokoli te. Baby ya mwasi malamu, soki otiki baby okeluka mwasi mosusu na mboka esimba nini. Ozolandanga boye, oliwa te, oyo moto elanda ngai. Likambo nyonso ezalaka na libandeli ti na suka. Bebi, toteki lopango, mabili na pesi ya ye, alobi azokende Kisasa. Yango oyo pale ya ngai nazwaki ya pale, ngai nasala makambo na mosusu, me nalingai mpe nalongola mwa prati napesa yo, obakisa ata 3 nini bobenga yango nini, 3 nini balo wana obakisi. Nga mpe lokola ya ezokende Kinshasa, nga mpe na ngai na profite lokola nayebi Kinshasa te, mpo moto oyo osombela biloko toro, asombeli nga baveste kaka ya mabe, etekami te. Nabi nakende na ya nzela moko mpo alakisa nga ata osumba bongo. Metango bongo nasomba bongo naya nango. So mpe namoni biloko etekama nango kuna, nafandi na nzu oteka, nakomi otindelo mbongo na bakoli yo mpe ozoteka koto oyo. Kasi eza mabe te, nyonso tu eza nde makambo. Problème eza, nazolinga nde tosala mwa évolution, to évolue, mpo kovandaka boye mpasi mikolo nyonso boye te. Lokola eloko emonani, lokola olobi bongo, bebi, soki okeki sasa, oteki, omoni mati, otindi ndambo yango, ngai natika na mesa na oti na banda na ngai oteka wana. Mosola na yaya mponga so na biso tokenda oboya na ye. Akoboya te, yo okende mbongo na yo, oza na mbongo na yo moko, ozo debre likambo te. Lokola olobi bongo, oza mpe olobi ya solo wana, so wana ndenge amona, yebisa ye wa bokende nzela moko na yo. C'est bon, nayoki na yo te, nzoka ozolingi koya sanoki sanoki. Nayebi mambo ba place te, nayebi mambo kozwa ba bonjour te. Pagesho, moi na vie faut tozala na bato. Ntango olingi osala mabe na foyer moko boye, mpo yo mona conscience na yo obiteki bomoto nanga, fo ezwaka place malembe. No na ye wana te na bien bomoni na mama yembo, tomoni nga na Saint Joseph, donc eyelakisaki naza bien mpo na mpe moto aliboma te te, nakitisa te, tina okotonga nga te, moni yo okotonga nga te, nakitisa te, naoloba boye, atongi nga te, botongi nga. Donc botongi nga bino misatu, na yo, na Tina, na Los, nakokende nango mabe te. Obike moloba eza vérité, etali nga te, etali nga te. Ngai natongi yo. Pakesho moso wa pasteur gere église, nabotama boye, naza boye et je décéderai comme ça. Naoloba boye, okotonga nga te. Tina Pakesho, omoni ndenge eza boye, naso atika ko naoloba malembe te, etali nga te. Boni boyeko mobali atika yango, ovanda ndako mpo tonganga nga, azanga ndako, nga azanga ndako. Mama, toza bacamarade, on est bien village village. Donc eloko moko te ndenge eza boye okolekela nga na mutu, okokoma famille na nga te, okokoma mpe eya droit na nga te. On est venu village village, tu es qui de moi? Donc elingi okoma nde oza bokoma na okoma à l'extérieur de moi, donc osalela makambo nde yo olingi, eza sens. Ata nalati mabe, etali ngai. Bagesho, omoni, pour les informations de toi ke mama malembe, Bagesho, pour des bref. Na français, lingala ozoloba, nazo comprendre yango mpe. Papa. Que les pluies tombent, que les pluies frappent, que le soleil sort, que le soleil descend. L'os, c'est un homme à moi. Il est, elle est, il resterait, il est toujours l'un et l'autre de mon os de mon zo. Donc ndenge eza boye aza mikwa ya mokwa ya mosuni ya poso na nga. Eh, donc ndenge eza boye toboyana te. Botika kotonga biso. Lokola lokola botika. Lokola biso totongaki yo, tosengi yo bolimbisi, tokobandela yango lisusu te. Merci. Yango nalobi bobandela te. Laissez de nous des problèmes de nous. Eh. Je m'agère. Merci, Kemala. Oh. Mama yake na mama. Yaya kitisa ko, ndoi kitise là-bas. Mon Dieu, chérie. Losa na problème na ndako na ye. Abangi yo te azokanga na ndako na biso eh! Mama eh! Namoni soko combien asala yango na los. Eh! C'est trop fort. Hein? C'est trop hey. fort. Mais quelle outrecuidance Quelle outrecuidance Elle a dit toupé, Yaroyati Awa a crié sur moi. Chérie, opekisa ye nga te na ngai tonga toswane makasi te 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 apenga so. 3, 4, 6, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, eza 6. Ekoki nzela. 8 lisusu. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Te si ya ria ria. Ah, ok, nazuti 9. Merci maman. Mama mami Rachou. Mama bana. Atie na kombo na ngai. Eh, ezaka Inketi Iyunga eh, Limbondo. Eh. Merci maman. Ah, maman Mirachou eh. Atie combien? Atie 50. Moi quand même mon emonani. Nous na 20 non sir. Wana 20 ya sir. Combien? Oza na 20 dollars ya sir. Ndini. Bongo oza combien? Nazawa. 30 ozwi 20. Te. Kakaka. Kakaka. Maloma. Mama eh. Kakaka na baza te. Mama Loma, Loma. Ozomona bato. Ah, afasi combien? Ah, bato baza te. Scotty. Ah, efasi numéro nini? Nayeba te ezalaki na katikati ya combien? Tala, mama Loma, omona nga Loma. Omona nga Loma. Ah, bato baza te. Biso bango tozaka, bato baza bango. Bakobima boye bozwi ndako botiki kaka boye bato baza te ndako ya koluka nani mama. Yo mona biso ate. Oyokaka te. Te obiki ayi na ba bêtises na ye. Naluka. Grande sœur. Malembe. Azoluka nga te. Ayi koluka mais tala mama asali biso awa. Mama Mira tsote biso mbongo 50 dollars apesi code akati atindi awa te nakoma anyati mama anyati chiffre. Bandela kobenga ya kotinda code. Oui mama. Nazoluka yo. Mama. Nayebisaki yo deja ozoluka nga ngai oyo nasani nga kopwani nga zoko monga aza mposa kimia mboko naya nga mposa te na mboko mobimba bato babandi otumbola nga bato babandi bake nga aza nkoli. Sikoyo nani abebisi kimia na yo? Ti nani ama bayekile mbaye oyo bavandi ye kuna tie na arecart. Ye aza leki na nga te, aza leki na nga te. Na ngai ye wana te okokoma mutu kuna yo olobaka yo nde oza leki na nga, ye aza camarade ya Limbondo. Ozalaki na ye toza nkiti yo te rwandais. Problème nini? Ye na goma baboma yo baboma mpe nkiti ozomona. Yebisanga problème nini asali. Liboso ya rwandais moto abandi olinganga rwandais nde azolinganga esimbi te nayebi te nalinganga baétranger te nalinga baincultré te na boyi ekami Limbondo Limbondo akomolinga ngai. Limbondo akomolingo. Limbondo nde azolinga mpe tokoma epinde pembeni to bandi obima esimbi zuwangana ekota ya zamba bisika tokangana tobaluki ya mabe na zamba. Ngata basi basi na tobandi obaluka na zamba bato bandi batukola batuni bato. Sikoyo baya mibale esimbi te nakoma obima nanga na Roma. Loma aloba mwasi ya Loma. Kati nga akomi yanga ngure ya Loma. Loma tika ete aloba aza na mposa koloba. Mwana moke wana osala nini? Etali bino te. Boyoka mposa na ye. Tatija enga koma mema yanga ya Loma. Aye babi baye sikoyo esi bato baboyaka baabwakanga batata. Boye bofandi mpe botana zonza bajeto bona kende. Botana zonza bajeto nani bona kende. Ya buyi, oyaki koluka nga te, hein? Oyaki tosolola te, hein? Nga nayebisi yo ke yo zonga na Oyoki yo. oyoki mwasi ya Loma. Mwana bata makambo nini matolu. Sala pe ya yo. Motema te eza deja yango ya mata na kokitisa motema ngai te eza kilo mingi mpo nakitisa. Olingi osala nini? Mpo na ngai nayoke nabaka bango mpe batata bango baya mpo nakende tanti joli oza libanda ya makambo okokota makambo te na bana ya yo to na ye bana na ye nene ye na bana ya mbindu ya bangaya na mutu na bana ya mutu aza mbindu ya bangaya na mutu to na banda asalisa bino bana epa na nga après oke epa na bango bana epa na nga sisi epa na nga sisi oke epa na biso Amandi yo imbondo yo yo imbondo yo osakana nga imbondo oloba nga nio nasakanisaka nio na zamba. Nga nakolinga yo to babuibui bantu babelaki boma oyo kizenga famille yo kizenga famille yo mosa solo yo na mboka mobima vrai chéri okanga mosa nkele malonga Oh. Tala moto oswa na ye. Te toki Omoni? nga tosala sikoyo. Batanga basi batanga yo. Eh, batanga batanga ba batanga. Tala moto kizengi, ndeko na kizengi papa na kizengi mwana kizengi. Yo batanga mibali pe batanga. Bazwa lona batanga pe. Eh, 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 eh. Mwana bato moke abebisa vie na ye. Yo pe moto ya liboma ti. Yo ozolanda moto ya liboma, yo pe moto ya liboma ntango okendeki kolinga yo. Soki olandi liboma yo bokomi liboma ya babomela ngana bango wana bake kuna landa bango kuna landa bango yo bokomi liboma yaka yoko ndiye mpo yo zonga yo zonga no na sisi na yo te tati joli rwanda zonga no na lobi landa rwanda epa na bango na lobi na rwanda te yoka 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 Nana twadi te rwandais te. Nzambe limbondo maka. Nana twadi te rwandais te akimi. Rwandais akimi to twadi te. Esili yaka tokende yaka nakenda biso mpo ba rwandais. Toke toke boswana kuna telema. Nakutaki awa te. Bana bango boye toke. Landa ye boye. Nakutaki awa. Nakutaki awa. Landa kuna. Nakutaki awa. Nakutaki peto. Nini yango ekosala yo mpenza? Ngai nake na ndako na yo, nake nakuta mobali na yo ye moko na ndako. Azoyebisa nga te ntina ndenge aza wana, amoni ka jour bozalaka yaka kogangela nga nde jour wana azonga akanga biloko azonga nango akende epa na bango. Tina, est-ce que oyebi ke tantine Clarisse Tusamba azoya? Ntango ayaka wana auti Paris aye tosanganaka tozwi ngai yo la mama tofandi toke restaurant toke nzela mai toke kinkole yaya tofandi sikoyo ayoka ke ntango ndenge azoya boye nayebisa ye tantine Clarisse ndoi ndenge aza wana aza so na ndako ya libala te sikoyo soki atuni ngai aza te mpo ya nini mobali abengani yo te mobali atie biloko libanda te yo moko okangi biloko mpo ozonga awa tina mpo eki kopesa rapport epa bamama baparent na yo yaya mpo ani kofingisa batina boye ko nde oye boye na moto to na taxi ebiki natambola na voiture otie mpe carburant oui natie mpo naye kotala yo mama omoni nazongi awa nana barelation na nga kala Francis Kila boss azaka mobali na mwa aza na Londres kala nabala kutu nasala ye lokwa AVC amutu monene matama lokwa ya mwana atanga nkombo te bomokolo nake poto akomplike matama boye aza kini aka na fete mo a quelque part nde mpe naza na nga boye so nabika nde naza boye ata 3 4 jours nakende namata ata ape nakende londres bamaître ninja bana bango na londres nakende so lokola yo oza femme sage oza mwasi obongi na libanda okende kuna oyo nake kuna na mwe mobali no mpo na nga faki okabola nde mibali bazala aza mwasi ya liboso na mwasi ya mibale yo sikoyo fo okabola ozwi gesho 01 ozwi ye los 02 soki na pokwa kote oservi na ntongo nasilisa ekoma na sens eh. Oye na pokwa papapa los osilisi. Yo bando omona losi wana omonaka na bakalite nini? Ya mobali. Kasi lokola eza bakalite ya mobali tosepelaka nini? Mpo so natali mpenza bien eza bino nde bolingaki tokóma na niveau toza. Mpona oui bino ti kisongisongi na bino nalati mabe alati boye atambola mabe azongisi boye bino ti bino nyonso oyo association de malfe de malfaité bino ti bosangani sikoyo lokola bosanganaki nazwi libala yango natikeli yango bino. Ndoyi mwa ntango ozoloba ke okumisela nga mibali oza na bango kala, mibali okumisi ya Londres ya boye ya boye, mibali ya Londres olingaki yo te, so olingaki efala bengi so na Londres abali yo te, oyo ozokumisa chéri moko so na coin na bino awa abala yo te. Papa Los andimi abala yo, honore akoto na ndako yaya ke na mangengenge ke na tendance ke na luzizila, basi bazoluka bazosambela Nzambe, babuka mabolongo mpona baluka mobali aya kobala bango. Yo sikoyo mobali abali yo, ozoloba nango mpeke natikeli bino biso biso to basongisongi te, ondimi na kotika ndako biso basongisongi, biso toluka bozala bien na foyer na bino, mosusu tozalaka te yaya. Donc otie songisongi ya nini epo ozosangaki ekabola air oyo oza epa Gesho oyo okende palos mpo nasala nango nini? Sikoyo bino bafia mangengenge nde boyoka libala pasi, bafia luzizila nde mona libala pasi. Nzambe asali yo ngolu te. Nga Nzambe asali nga ngolu te. Mambo ya libala nazalaka na mibali ebele, ezaka ke naopona na obala oyo oyo na obala te. Ndoyi, zonga na ndako na yo, mobali aza na posa na yo. Wana nani? Ndako netikali polele. Mama, omoni ngai nde naza bosala bino bana dans une semaine obala na nga te. Bakosaka bomo nde eza na ndako liba baokosa so olongwe ngai na obala obala ne yo te noko aobalo te. Okeno te et puis koyaka no te keno mpenza bima mpenza aza motuka no démarre kende mpe koyaka te na naposa baconseil opesanga te na nanga fi na tula te ta mosu ofe malchance nga te. Ngai naza bona kotula na mpende nanga efanda makasi boye mpende boye oyo so natieta mobali awa aoka mposaka aloba Nzambe ne revient plus na na tolo nanga mpenza charge boye tolo telecharge boye baleki yo bazotula libanda kuna balinga. Oza komikosa. Atilaki ye noko. Mibali na baokosa yo lelo mpo ozalaki na ndako ya libala, ozali na mobali moko baozwa soin na yo, aobongisa yo, yango bando olula yo. Nga aza na propre na anda obongisa anda osokola nga anda mitie na nga mai na dusha niki nga linuka. Nga nasali kaka oyo ezalaki moninga okosa me nga mpe na olemba te na ndoyaka. Nabi koyaka te. Te nakoya. Koyaka te oh. Ya likambo eza nini? Toyebanaka on est venu village village. Tokutani route route nini? Oh, tokabwana biso séparé séparé coupe coupe les relations coupe nini? Na coupe na relation. Coupe na yo nga na bona nga. Oh mama, mais yebake na oya. Mali zongo tanga nga mona boy na nga libala nga mona boy na nga via losa. Eh. Na la gisho na nga vraiment Bon mais vanda kuna gérer libala no. Ah bon oyo ezalaki selon les pieds ezalaki nani? Ke na pardon. Ndoi na bino oya. Koya no te na bona nga. Ndoi na oya. Oh. Nakoya. Eh, il faut zonga na ndako na. Wana. Nakei. Nakanisi yo mobali na ngai na ntongo ya lelo, namona na ngai mibali me mobali lokola yo azali te Jésus. Fidèle Jésus, fidèle, bolingo na yo na motema ekoti nzoto makila mpe mikuwa, nalingi kozala pembeni na yo po mosika na yo ezali nde kufa. Nalukaki bolingo na mokili, mibali basusu bakosikosinga, bamemaki nga mosika na yo.